tusalila saluka nzambi mukeleka eta zimbamba kitwakuluka mukimwana kyabe kyamuza nzambi tusalila saluka nzambi mukeleka Alors Dieu prononça, qui t'ait fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque, des choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. 17, Proverbe 20, 11, et puis Matthieu à référence, Ezalaki, Matthieu 24, 36, 43. Après. Tu es vu entre biso bakimbangiste, et l'eau kaliboso bater à biso Exode 21, 17. Donc, Nibeko. Ah, toza surveillant, mon choriste azalité, mouvement, c'était surveillant. Surveillant égale soldat. Surveillant égale ordre. Surveillant égale moto et tout ce qui va avec. L'histoire de Sangan, dans une Exode 21, 17 au revoir, Matatoli à l'Okuta. Matatoli à l'Okuta, il y a une séparation. Matatoli à l'Okuta, créé à Kabanu et autres. Biso toza ba pépinier. Est-ce que tu t'aimes ça na sol? Est-ce que tu as raté? Est-ce que ça doit être sur les comme toto sakayango? Depuis Matatoli à l'Okuta, yango c'est là que et quand il s'appelle yes. Matatoli à l'Okuta. Lokuta aza ndenge moko na ndoki moyibi tout ce qui va avec. Donc lokuta et memi nyonso ya mabe po mutu so asali eloko so batungi yo na nasali eloko owanga donc obombi nyonso donc moi oloba vérité ezalaki ezocréer boni ce qui est na Proverbe 21, 17. Proverbe 21, 17 et le Bible s'il vous plaît par ses actions na ba acte na ina makambo asalaka. Ce qui est la sembo, ce qui est la pure, ce qui est la sembo, ce qui est la nandela mabe. Biso toza ba pépinière. Est-ce que la bande qu'on a besoin de la kitakaïte que toza ba surveillant? Est-ce que tu l'as ça qui vous questionne entre bas de comme sous baza la bande to na biso? Toza to sangani. To ça la koloye to tata c'est moi qui m'a onké. To ça la mission la biso na kati ya lingomba o. To total la film yesu na kala. Et dans la partie moi to matambola bala mike bayaka. Babengalinga ko bengala bango collège habité botika bana mike baya epana ngai papa dernier dans les temps na kala abanda polo ba jeune de à venir à lobby papa simo kimba okianga na c'est la belle chose. Mais est-ce que tu es sûr na etamboli na biso? Est-ce que tu as respecté au ba konzi bazo yebisa biso? Tu as bala mike to sangani aussi des familles différentes, ba quartiers différents. Est-ce que tu as ko sala ba écurie? Est-ce que tu as ko yoka na biso na biso to tocha bato inebiso na ba konzi ba koyebisa biso? Ba surveillant tozal ba soda eza lokola ba soda so bali bakende guerre Jean Franc ba préparera bango na nyonso po bazala ba combattre bien. Elle mon biso mateya exercice ba garde et tout ce qui va avec. Biso nde ba exemplaire à liboso. Biso nde sengeli tolata ndenge sengeli po bandimi tozwa moyen côté ya bango ba contredire biso te. Mais est-ce que biso ba maman tolataka ndenge sengeli? Est-ce que biso toza digne ya kozala liboso à porte? Et que mondima koti toyete que non maman olati babe andimi yo to oloba te ke yo mpe namonaka yo batata. Est-ce que tosaka ba continue biso? Est-ce que na bandako na biso tozalaka exemplaire? Est-ce que ezaleli na biso tokati na biso na ba action na biso na oyo nyonso tosalaka biso moko intérieurement? Et l'acceptation c'est que non so batini neti na frère obe bitumba mpe likambo tokozele kosi tokozala digne ya kozala basurveillant tokozonga mobimba mpo na guerre ezala bokoki ensemble mosusu loboko etikali mosusu akufi mosusu aye mobimba na ye mpe eloko te ete yaya na asalaka boye azalaka bien totya matoi na oyo bakonzi bakoyesa biso totambwisama ndenge esengeli kokopie mutu te oye na ndenge na toza bana me toyoka ya papa ateyaka biso
mutu na mutu akofutama na ndenge na ye na ndenge asala likambo na ye eteke no mpo papa na biso aza pasteur to ya na biso aza mokonzi te yo moko toti kolekisa deja parti ya liboso ezali parti liturgique awa toyokaki nzembo bato bonso mpe mabondeli chant d'ensemble et prière d'ouverture epesamaki na pépinière mpona honneur ya bapépinière na mokolo malolo parce que soirée culturelle ezali koconcerne bango en particulier nde tolekaki mpe na prière d'ouverture honneur toujours na bapépinière tolandaki prédication toujours na bapépinière édition confondue wuta tobandaka recrutement na kati ya mouvement social de silence kimbongis na ville ya Kinshasa soki mate eleki esili koleka tolandi mpe nzembo ya bato banso mpe libondeli ya bato banso tokoleka na parti ya mibale ezali parti sociale nde kuna tokoyoka mo ya bienvenu ya bino nyonso tokoyoka bopesani mbote po toza na course ya temps tokoyoka mpe bongo suite ya salutation soki bazali mpe honneur ya président provincial ou bien oyo azali le plus gradé na partie ya misa tozali partie culturelle nde partie culturelle interdit strictement interdit moi nde ezala wana mpona kolendisa toujours biso tozonga biso oyebi toza na ji ya komela te te ke comité se prépare yango déjà pour ordre ya bureau provincial nouveau testament bible plus adhésif moko na mutu moko Diego makolo nyoka wapi c'est pas offert il faut mériter alors ya misatu komba tata ya mwana pe tata molimo son merci Diego betela bamita na be ezali ya koencourager kolakisa esengo pamba te etika leso bomoni wana tolekisi mpe mbala moko bamembre ya province kolikisaka bamuta po bamembre ya bureau provincial ya mouvement social national kimbangis maboko yokali te tozongeli na komba tata ya mwana ya tata molimo merci bamuta bobana na bino na mabondeli po bolonge tumbolo ya basurveillant ya ville ya Kinshasa mobimba ezala oza na maluku na mbakana na mbampu ezala oza na meseke na mingadi ezala oza na mokali ti na nkamba kibukama mpona ligolo 4 po ya ville ya Kinshasa tosengi na papango ebukaka telema eyokani te bapepiniere tanga bata ya mwana pe atata molimoso point cardinal na bapoint collatéral nyonso ya ville ya Kinshasa donc ata paroisse moko ezangi te na oyo azokama na ville ya Kinshasa yango tosengi na dirigeant oyo abongisami oleka liboso po ete tokoka kopesa mokonzi lokumu oyo ebongi na ye mpe maloba epi toyoka yango atozala na discipline mpe bakotambola ndenge mibeko ezali kotinda biso tozali basurveillant ya mutu te me basurveillant tata simo kimbangu kiangani ye nde patron yango tozala bana na discipline bana na botosi surveillant akotindama kalobi ekoti kotindama soki moto atindi okende koyiba bokende te po lingombe alors nde toleki na tokoleka kongo na paroisse mpona koexécuter exercice par commandement bazo kocommande nde ya misato ya remise ya bakado ezali boye pied gauche bakado ezali torapele likambo bolesi nkamba paroisse ono kopesi biloko bolesi nkamba te boyeba ete boza na ngambo epai ya tata nzambe tobandaki koloba awa bongolo tozozela liste na bino bongolo toza epai na bino esengeli toyeba bino mpe bolali na biso combien attention Mathéo, en place l'info, en place pour allez vous pour les alliés ça lit à ma question manungini I de demi Samanungini
Pied gauche. Pied gauche. Pied gauche. La combat est à m'appeler Moussand. Autrement, il vous a besoin de se dire que madame. Papa, quand nous quittons le polaire, vous devez passer un mot de la ma pinga. Si vous êtes un savon, vous devez passer un mot de la mouama. Voilà. C'est un mot de Moussand. Regardez-vous. Basurveillant, oyez! Basurveillant, oyez! Surveillant avant tout, na komba tata mwana pe molio musantu. Bopesi biso mbote boyamba pe mbote na biso na komba tata mwana molio musantu na komba tata ya mwana ya molio musantu. Topesi bino longonya mingi lolenge de répondre na pokwa ya lelo na tina ya bolingo mibeko pe misala. Yango eloko esangisi biso banso awa na paroisse ya Bongolo to na commune ya Kalamo. Bureau province apesi biso nyonso longonia. Tata Simoki Mbangu Kiangani amona moko na biso. Yenda koyeba kopesa mutu na mutu mapamboli pe likabo ekoki na ye. Tolandi mateya mama teyi biso malamu. Totika lokuta ezali satana. Mwana na Nzambe abongi na lokuta te. Lokuta ezali kopanza, lokuta ezali koboma. Nde tolonga lokuta katikati na biso. Tozala so bana ya Nzambe. Tosa bakonzi bazali koloba. Tosala mai olingomba lingi. Olingomba zali kotinda biso yango nde tokosala. Tata Simoki Mbangu Kiangani, mokonza bule, mokonza lingomba. Yenda pesa kibiso mitindo to ordre. Ete boko li sabana mikeba kota mingi na mouvement. Omadelo yebi makambo elegaki na mouvement na biso. Esengela ki ba lave biso moral. Ndetala tina bana bakota ki mingi to ba pépinière. Odo tandami awa ibele mukoloma lelo ona gozongi sa bongo matondi pe lokumu na Tata Simoki Mbangu Kiangani. Yangwana mutaponi musala ya mokengeli aponi musala malamu ndenge lobami na 1 Timothée chapitre 3 verset 1 à 7. Na tangu na kala po mona bakengeli lolenge oyo biso bana bikie ezalaki pasi. Ezalaka mouvement ya mikolo ba mama mikolo ba tata mikolo. Po muta kota ki surveiller ba para ba ko banga mouvement wana bana ba kota kate. Lelo tala jeunesse odo tondi awa pona pona Tata Simoki Mbangu Kiangani maboko ba soda Tata Simoki Mbangu. Ya watu sana bana na discipline ne ba na biso discipline la kisi limemia mobeko pe botosi. Toza la bana na botosi, tosa bakonzi, tosa ba parana biso. Yango nde tokozala bakengeli ya malamu kati na lingomba. Surveillant zali mutu na désordre te. Surveillant zali mutu makasi te, indiscipliné te yango lingomba ina surveillant te. Violence to bitumba moto na mobulu elongo bani te na mouvement momeli makaya makaya momeli masanga elongo bani te na mouvement
to na mokengeli ya lingomba yango toza na discipline toyeba kotambola ndenge mibeko ezali kotinda biso toyeba kotambola ndenge lingombe ezali kosenga biso totambola tozali basurveillant ya mutu te me basurveillant ya tata Simoki Mbangu Kiangani pamba te ye nde mutu akofuta moko na biso tata Simoki Mbangu Kiangani ye nde patron ya 4e génération ye nde mokonzi na biso yango tozala bana na discipline bana botosi surveillant akotindama kalobi ekoti kotindama akotindamaka butu mpe moi kasi na cadre ya bolingo mibeko mpe misala soki moto atindi okende koyiba kokende te mpo lingombe epekisi yango yaka tosala ekobo yaka tobunda yaka tofinga yaka toswana kokende te yango te etindami na mouvement suivi azali moto ya violence te me moto ya kimia mokengele mpe lingomba aza moto akolobaka mpo apamba te alobaka mingi malobaka mokie yango tolongola bokabwani kati na biso tozala na bomoko na régime disciplinaire na article 1 mpe na article 2 oyo ezali korekomande na biso bakengeli ya lingomba respect na mokonzi ya pule mpe na famille na ye mpe badesizio ya mokonzi ya pule yango esenge na mokengeli ya lingomba alandela yango na bokebi oyo mokonzi ya pule asinye to papa pesi biso mbela to anome mutu songolo pakala yo suivi oza na temps ya kodiskute te ya kota mobulu mpe te oyo mokonzi ya pule alobi desizio ya mokonzi ya pule etikali bongo iyo garde à vous totosi mpe tolandi kisurveillant ezali pete soki ozali na mokonzi ozali mokonzi oza na pete ata azali français ata azali anglais ata azali na ekolo nini etali biso te yotandi pete wana mutu wana azali na yango kauka pesa elosako bokabwani na mouvement tolongola yango badivision na mouvement elongo bani te ndenge totandami awa mokonzi na biso tata Simoki Mbangu Kiangani ye nde mokonzi ya lingomba mpe mokonzi ya mouvement ye mpe mutu akofuta biso toza basurveille ya mutu te ni ya baprésident communaux na bino ni ya baprésident sectionnaire na bino ni président provincial boza basurveille na ngai te toza basurveille bapaster na bino mpe te toza basurveille tata Simoki Mbangu Kiangani yango ntango tata Simoki Mbangu azwi meko azwi mesure abete kandungu bana lelo olongwe olasu mokonzi te yo kotia mobulu te omba te bayi badesizio ya mokonzi ya pule ye mokengeli ya lingomba landele yango na bokebi kotomboka te kotia mobulu te yango moni mouvement ekotaki yiki mouvement ekotaki na déséquilibre bokabwane ye babia biso kuna tokende te loka batieki ngandi wana tokosala te yango te eza na moi ya lelo kati na mouvement o mokonzi ya pule alobi o mokonzi ya pule anome yango tokolandela yango na bokebi e toyebi na bolamu ete bauti konome inspecteur général kuna na Brazzaville azali mokonzi o papa anome soki baye awa na Kinshasa oyo mona Kinshasa omoni ye pesa elosako pamba daza mokonzi eponi ekolo te eponi famille te eponi loposo te o mokonzi ya pule adeside o mokonzi ya pule atindi to asigné yo ozalaka na garde à vous iyo mokonzi pied gauche Kinshasa oye yango tala tina fruit ya pépinière yango oyo mokonzi mpona baki bokosa bana mike bakola kati na likambo ya nzambe bakola kati na mouvement pour que bino nde lobi bali relève ya biso soki toprépare bino malamu te tobomi mouvement
yango senge to encadrer bino to préparer bino pour te lobby bato bakotambusa mouvement ezali bino oyo bovandi kuna bozoyoka biso lelo bokoma mpe bakonzi kati na mouvement mpo bokoma bakonzi kati na mouvement limemia mobego mpe botosi discipline mobulu te toyekola lingomba toyekola mouvement mipesa mpo likambo ya nzambe tata nzambe akofuta biso mingi tozala baindiscipline te surveillant akotindamaka butu mpe moi ayebama ya lingomba na ya lingomba te batambolaka mibale to misato mpo ete mayeba komona babomba te bayebisa na bakonzi surveillant ata moto akotindama butu mpe moi ata na lingomba ata na ndako na bino tosa bakonzi tosa tata tosa mama tosa bakonzi tosa bambuta lingomba yango nde kotombola oyo okoma mutu lobi kuna kasi na désordre te yango tala ntina tobengamaki mokolo malelo oyo ezaka lokola enlever les rideaux tomeka no première expérience ya soirée culturelle mpona bapépinière kaka tokobongisa yango malamu koleka yango tozali koprépare bino mpo mate bino avenir ya mouvement de bino tokosala baséance mingi ya basoirée culturelle kaka mpona bapépinière mpo tolingi bokola kati na likambo ya nzambe boyekola lingomba boyekola mouvement mpo bato bokopesa lingomba maboko lobi kasi na désordre te tozala bana ya botosi pour que tata simoki mbango kiangani ye nde akopesa biso oyo tozangi oyo tozali koluka tala mwa moke tozalaki nango na poko ya lelo na kombo ya tata mwa mpe molio mosantu amen. Beta maboko pied gauche bapépinière oye bon tobongisa maboko totonda malendisi ya mosusu. Pied gauche Kinshasa oye ndenge balobaki lelo ezali bongo lokola première expérience mpona biso bapépinière mpe tolingi toyekola kobanda mpe lelo eza lokola sortie officielle ya slogan ya biso bapépinière soki balobi pépinière oye tokozongisa oye mopepe ya sika elonga ya papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santu. Tu comprends? Pied gauche. La tata Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santu. Toyogani. Allez, tonton meka to bandeli ba pépinière oye. Ba pépinière oye. Ba pépinière oye. Mopepe ya Sika elonga ya tata Simo Kimbangu Kiangani Molimo Santu. Beta maboko. Tobandeli pied gauche. Toganga toba makasi ba pépinière oye. Ba pépinière oye. Ba pépinière oye. Malamoke tikali slogan na biso mingi mpe bozonga bakado kaka batuna no legal liboso lobokoki tosambwe ndetala ntina wana topesi mbala moko baloba na comité d'organisation todémarre mbala moko na baprogramme bota désordre bakiti kuna eza suu te bozela bakiti place wana à droite di oh, à gauche, 3 passes en avant, 3 passes en avant, 3. 1, 2, 1, 2. Salawa. Kindele oye! Kindele bamwana bazali koya, maleme liboso ya la sisa, na poko lelo ya samedi.
17 septembre 2022. La soirée culturelle. Yoga danse. Tranquille pas. Voilà, Oya Kindele. Malène de DJ. Mandela DJ. Docteur Bobé, alors nous avons la parole à Kindele. Paroisse à Kindele, Basanaï na rond-point Ngaba. Basanaï na rond-point Ngaba. Azali Kolaki Samai, Bayo Kolaki. Voilà, Bazo Pena la Satana. Pena la Satana ne peut pas m'aver. Bazamo Bimane, Bazamo. Ne musique à la tisse à la surveillant. Bazamo Bazo Bimane, Bapaki à Jésus en Abba. Bapaki à Jésus en Abba. Pas de retard, comment il est bossé? Comment il dit 18 heures? À 3 ans, vous en passez ma bise au point d'effectif. Voilà. Kindele. Docteur Bebeza ya kolala. Honorable Chauke. Kindele azopanza makambo koto. Soki ozala kama Kindele mbele ebite. Soki nazala na mwana hofu kawa mbele na ebite. Mbele na panzi mbongo awa. Israel ozokala ozomona. Gekos! Bozaya kolala. Kepa! Kingabwa bonga maka, kingabwa. Pense kingabwa toka mama déjà. Voilà. Nenge bazotu bazo, balando pour la paquet chez eux na bango. Ezali bango na bote elonga te na province. Elonga ezali. Voilà. Bazopenga na mpepe matewa na ekete. Tosengi eloko te. Kasi tosengi bino eloko te. Bakabeza ofele. Ofo organisation exactement. Eza na mote.
Voilà. Dirisa Kindele, Kende Kosabashi, Kende Kosabashi, Kana Botosi, la Kotaka depuis 18h. Directrice! Papa Pinoye! Oh, oui! Allez, Bakela Bamashi, Bakela Bamashi, Wana. Avec qui tire l'oeil? Voilà. Kana Botos. Oui, ils sont belés dans la symbole. Allez, la symbole. Où ça n'a pas? Kana Botos. Ça va? Ça va. Kingaboua, Bozawad. Félicitations, Kindele. Félicitations. Voilà. Voilà. La surveillance. Disons-moi, tu vas en soirée qui tirait et quand tu les as tes ça m'a bien écarté. Écarté les athées. Bon, patron. Et bon, on va pas sa raison ni docteur Bobby. Il était 5 paquets à man. 5 paquets à man. Papa Pinière, oh yeah. Oh yeah. Papa Dino, ça surveillant. Papa Dino. Voilà, on va te parler ça. Kingaboua. Papa Togo, comment on a pensé? Kingaboua. D'abord, on va désert. Désert. C'est le nom pour toi. C'est le nom de Solo Chambre de Moï. Ma Solozika. Et je vois ce petit. Bon, on est là. Le tandem va produire Nibunkama. Sata. C'est super, Papa Chaouke. 16 bagages. 16 bagages. Yao Félé. Yao Félé. Comme elle a bino, on a bino. Bana botos. Todo pensaka na bana botos so batosa kindonga ya 20. Si foko bonga maka. Na bana za molimo bokunga. Si foko. La première tempo ya Mibunkama.
batala makambo kinga bazali kosala makambo kinga bazali kosala Baby,
c'est la 20 000. Nga tellement fait 20 000 francs. Mais bon, est-ce qu'il y a une classe yango wana? Tanga classe moninga ngai. Nga pe ayi bongo poto bayenga na yo. Tanga classe. Bongo pousse mozakia. Ngala kozala maître vocal lokola président général na biso maître Ali France Ombi. Yo ozala nani? Nga la muibi. Ah, ola muibi. Ape ayi bongo moto beta no sa. Oyebi ke longa za komenga vice président professeur lokola ngoye bukaka Sandra. Etalinga te yangani. Tanga classe moninga. Wala na copie na yo, bongo ape aki to beta na sa. Na mela biloko to yebi ngobi. Ngala la limwana. Bongo mela lelo. Ngane mwana satana. Nalobi tant déjà Gaëna déjà dit baïgo ça la sortie officielle. Yo bimaka uzala nani? La scout. Ah, uzala scout. Itali yo mais conseil na opesa muninga na ngai. Ato sali ngai boy. Tanga classe. Soko tangi classe te uzala passe. Yo conseil na tanga fatata. Biso bato kozala bakade mena lingoma pe na mouvement. Salanga ningo lingi. Ata ba shit bet sa no ngai. Mais tanga classe. Soko bisa machete kata na ngai. Bino bana kala musala na ngolka. Ça va, moi j'ai porté un bongo, j'ai téléphone. Ça qui on a fait bakai wa. Oh wa fo ko no ke na mo. Oh, ina wali. Kiyanke. Kemba on ken. Kiyanke muninga na ngai. Izana tina nzambe. Ça père la bino. Allez gali kolo para ba beta bien bien. Ya moto lobi allons à l'école. Ba pépinière oye. Totanga classe pour venir à l'obéza et bisoto sisi na komba tamo apeli musantu am. Toya. Toya. Attention, pantalon koyaki. C'est ça. Bana mama présidente Malila. Voilà. Anniversaire ma PPI. Totalana. Total na mabonde lipo makambo. Kasabo bazali kosala. Namba sunga bana nyanga. Oh espérant Racine. Honorable na bossa Racine nyangara. Ah nyangara. Bongo bukama inspecteur Mulandu to yango te. Yango Fika nini na bukama inspecteur Mulandu? Fika maison de collecte pour nini? Fika maison de collecte. Fika nini na bukama? Fika nini? Non Mulandu. Zali bituna to zali kotuna to de la biliano. Toko bituna na biso biliano na ye. Bazanki. C'est ça. Gare centrale, Bana Kassaboubou, Bana Maître Rémi, Kassawa, 120 pépinières. 120 pépinières. Où est-ce que c'est champion? 2012 à 2022. 2012 à 120 pépinières. 10 ans plus.
balungana ya kotala makambo kasabo bazali kosala awa babundi te miziki ekatani bazali kokontinue kosala malasi Voilà, ma soda ya solo bangoyo. Bakoji kore kori parce que c'est katani, paniquer te batravailler. Et en plus, madame qui passe. C'est une bande de musique. Va mettre boulot à la terre. Félicitations Kasaboubou. C'est là la Rabou. La pépinière à 2008. Nyangara. Nyangara Bonamaka. Ah Nyangara. Débier la Rolanda. Nyangara. Nyangara. Zali. Ah Nyangara Bayaka. On va racine d'ailleurs. Voilà racine Moussissa. Qui est à ma qui m'a source de source. Attends. Allez Nyangara. Nyangara. Beaucoup on a déjà. Nyangara. Voilà. C'était artiste compétition vous allez rendre na butu. Pour tout ça n'est pas possible à ça. La compétition va 16 €. Regarde ça que ça dit au logo. C'est dégueulasse. C'est dégueulasse. J'arrête de tirer. Dernière édition. Slogan la pépinière. Slogan la pépinière. Ok, Yasika. La papa c'est vrai qu'il va regarder les amis pour lui au Mossa. Yango wana.
Soirée culturelle et récit.